Bonsoir, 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 ba téléspectateurs, ba fanatiques na nga oyo bolingaka nga, oyo bolingaka musique na nga, na ba oyo bolingaka musique na ngai te. Artiste na bino yeyo, Fabrice Dibasana, na kati ya Maroc toujours. Donc vraiment na mwa batin ebele bozomona nga te na baémission par-ci par-là, ndenge alakaki bino disque, boyebi kaka mbongo mpe ezalaka. Donc kolala kolamuka, bacollègue mpe mosusu ya baartiste bazoya. Donc ya bacollègue mosusu bazoya, esenga mosala mpe tokotaka mpe bacollègue na kati ya mosala mpo mosala emarche bien. Donc bacollègue ya sika baye, yango moni ke ezwi ntango ya korumela mpo bavoix ya bacollègue baye sika bakotisa te bavoix na kati mpo esala mwa bien. Po tellement nayembaki premier tour nga moko, donc tellement bacollègue bazali, nalingi topartage na bacollègue, nakoti bango mpe batia bavoix na kati mpe esala mpe bien. Yango moni ke studio ezwi mwa retard, ezwi mwa retard, mais nde mpe naza nazaka en plein studio, nauti studio, naozonga ndako na expliquer bino bato bolingaka la bonne musique, oyo bolingaka ngai, olingaka ngai te. Fabrice Dibasa na ye azali. Donc avant yango na profondeur nanu na bana kosali nanu famille na ngai na kati ya Londres, famille na ngai na kati ya Londres City, mama Charlotte Pigeon na kati ya Londres, mama Charlotte Pigeon na kati ya Londres, famille na ngai, mama Charlotte Pigeon, miso pesa ntango, City pesa ntango, Suzy Love, vrai chéri na kati ya Londres, Suzy Lovely, vrai chéri na kati ya Londres, mwana ya mama Charlotte Bison, Bison pesa ntango, Sik pesa ntango, ya Ibrahim Nzambe ya nyonso, yo oyebi masolo ndenge ezali. Ere naotala na kati ya Lwanda, groupe théâtral Afrique, na kati ya Lwanda, Vérité Makese, lipasa ya Étoile Ngombe na kati ya Lwanda, Étoile d'Afrique na kati ya Lwanda, donc Étoile d'Afrique na kati ya Lwanda, Vérité Makese, moninga ya Étoile Ngombe na kati ya Lwanda. Natali lisusu na mosika na États-Unis, namona femme sage, femme sage na kati États-Unis, Kadiza Elandiki Tawendi, femme sage na kati États-Unis, bambota trop esika ozali, yo oyebi masolo. Babi paka Zuria na kati ya Maroc awa, Zuria yebi masolo, Dadu Mokoso Likibo yebi masolo. Ere naotala na kati ya Lyon, naomona président Venance Matsoni ATT Magloire na kati ya Lyon, Aimé Bekope, naomona chef coutumier Malando, bana Barafi Mokoko na kati ya Lyon. Donc bana Lyon tu, bambote na bino yango wana. Ere nazonga na kati ya Paris, namona masalanga Joli Lucifer, masalanga Joli Lucifer, namona Joel Manzeku, Joel Manzeku mokonzi ya Grenoble, Joel Manzeku mokonzi ya Grenoble, Yannick 7 étoile, Yannick 7 étoile oyebi. Vie na nga Bosco Kinkala, papa na Jonathan, vie na ngai Bosco Kinkala, papa na Jonathan, yebi masolo, Kadembala Salvador, papa na Emi na Jemma, Alilene Nkoi, Alilene Nkoi, Alilene Nkoi, Alilene Nkoi, Alene Nkoi, Alene Nkoi, yebi masolo, toza kaka na Maroc idéologie. Vie na ngai Putu Mopatili, bambota trop, oncle de las Elombe, bambota trop, Syria mwana Mumbele, bambota trop, Chinois Kamanga, Trésor Mvila, bambota trop. Donc vie na ngai Tamfu Mudirba na kati ya Paris, bambota trop, petit aza kaka toévolue kaka masolo ndenge ezalaka. Vie na ngai Seruti Matsangi, vie na ngai Seruti Matsangi Kimonga, ya Seruti Matsangi ndenge kaka alobaka Kimonga, ya Matsangi, Ivi Ngambikala, Obe Blaji, Dona Famundu, namona susu na kati ya Lyon, Jingle Mbati na kati ya Lyon. Donc namona susu Elvis Elonga Tour d'Afrique, Elvis Elonga Tour d'Afrique, mokonzi ya batiekere Elvis Elonga, oncle Dava Silonga, noko ya Elvis Elonga, bambota trop. Vie na nga Colin Sisionga, vie na nga Willy Sionga, Colin Sisionga, bambota trop. Maman Charlotte Pison na Londres, na bandeli yo deux fois. Maman Charlotte Pison na Londres, émission pesa tango, site pesa tango. Maman Charlotte Pigeon, boni sango ya Suzy Love Villiers, Suzy Love Villiers, mwana Maman Charlotte Pigeon. Ya Ibrahim Nzambe ya nyonso, kala mingi te bozwa featuring yanga na Ibrahim Nzambe ya nyonso na Londres, featuring ezoya kala mingi te. Yango kaka na kati ya masolo yango moniki bachaine ezokumela mpo bafeaturing mosusu ezali, oyoki kaka nde makambo ekendaka. Donc petit sœur na nga Ridel Redescend, Glody Jérémy, bambota trop. Donc nazongi susu ana Maroc, bato basoutenir ngai, bajibril Bayuku, bajino Mbemba Coach, bato basoutenir ngai, babelo, babelo, babelo Pita, barichi le prix ya bagarçon, bagiatos, bafuala mokonzi ya Mateko. Donc osanti bavie na ngai, badi Mokendi, barichard Mbongo Pas motema ya.